Bonjour peuple de Dieu, mission na mesana kolanda tout le temps yango yo Dieu est capable et la chaîne o mesana kolanda biso à tout le temps j'adore ministrer et na moment na yo koloba na yo ke ko zappe chaîne te ezala toujours attentif na chaîne o te j'adore ministrer et na yebi ko kozala décider et na moment o tozoloba thème moko o ezolo kumba biso na mois d'août ezali ke tu te tâches à qui na nani nde oyo kofiaka na nani nde opesaka confiance na nani nde opesaka elikia alors na lingi na yebisa na yo soki eza na bato opesa elikia na bato se confia na bango badecevoir yo mais ntongo ndenge amemelo encore expérience ntongo ndenge amemelo encore sagesse ya koyeba na nani nde nakoki kose confie na nani nde nakoki kose attache na ye bien aimé nalingi te ozape cheno na yango nalingi bipai nyonso tozali tosala prière ya mbotoleka na makambo toyeli na kati ya émission oyo nalingi okanga misu na yo tosambela de tous les côtés tozali. Éternel Dieu mon santo en lol papa totiki moment ya prédication en saloboko na yo mon santo mutu nyonso tu oyo kolanda émission ope kolanda lite ya o mon santo nanga yawe bipai ezalaki kotambola par erreur mon santo azonga la marche na ye normal bipai totabanda kotambola na badefo mon santo papa nanga azwa sagesse intelligence ya koyeba kovivre mpe ya ndenge kotambola au nom puissant de Jésus Nazareth tolobi amen. Bien aimé nalingi osimba bible na yo de tous les côtés ozali e nalingi totanga nga na yo liloba nzambe ensemble po ete tozoloba ke à qui tu te confie na nani nde opesaka elikia na nani nde ke opesaka confiance nalingi totanga na yo liloba nzambe ensemble po toyeba nini oyo nzambe alola akoloba na nzela ya lecture oyo tozotanga nga na yo totangi liloba nzambe na kombo na Yesu na mukanda. Il y a 1 Samuel chapitre 18 verset 1er jusqu'à 4 verset. Et Tolobi 1 Samuel chapitre 18 verset 1er jusqu'à 4 verset. Totangi banzambe na kombo na Yesu. David avait achevé de parler à Saoul et de lors l'homme de Jonathan fut attaché à l'âme de David et Jonathan l'aima comme sa âme. Ce même jour, Saoul retient David et ne laissait pas retourner dans la maison de son père. Et Bibelobina 3, Jonathan fit alliance avec David. Et parce qu'il aima comme son âme, il ôta le manteau et qu'il porta pour le donner à David. Et il lui donna ses vêtements, même son épée, son arc et sa ceinture. David allait à réussir pour partout qu'il envoyait Saoul. Et il fut mis par Saoul à la tête des gens de guerre. Et il placera à tout le peuple, même aux serviteurs du Saoul. Parole du Seigneur. Bien-aimé, na contexte totangi yango tozolobake à qui tu te tâchais. Et na nani nde oyo opesaka confiance na nde okangamaka na ye omonaki d'une manière moninga na yo omonaki d'une manière camarade préféré na nani nde oyo osetachaka. Bien-aimé, na mois d'août na ye koyebisa na yo mutu nyonso tutende aza mutu akosetache na ye na vie. Eza na bato mosusu okotache na bango na vie na yo bebi. Eza na bato mosusu okotache na bango na vie bomoi na yo esambwe. Mais soki otache na moto babengi ye Jésus bomoi na yo ekosambwa te. Soki osatache na moto babengi ye Jésus-Christ de Nazareth bomoi na yo ekobeba te. Bien-aimé, eza na barelation mosusu esengeli te ose confie nango. Eza na bato ebele bavi na bango ebeba no mpo na kindoki ya famille mais mpo na barelation basatachaka. E nalingi nayebisa na yo mois d'août nalingi nayebisa na yo mutu tozolanda nga e nakosepela elongo na nzambe alola alukelo barelation ekomemela yo un plus nzambe alukelo barelation ekomemela yo en avance relation nyonso te koluka ekweyisa yo relation wana elongo na Yesu fe kwe. Bien aimé, na mokando totangi ya 1 Samuel eza histoire ya Jonathan na David d'une manière na roi Saoul. Bien-aimé, ezalaki na bitumba na mboka Israël. Lorsque bitumba ekoti na mboka Israël pa bana mibalo babengi Goliath be Philistin. Mutu akobundela Israël comme mutu makasi azala te. Mutu makasi na mboka Israël azala te.
mais balobi na ngambo be Philistin ezalaki na mwana mobali banda ko benga Goliath. Lorsque Goliath a tiré défi na peuple Israël, alobi bitumbo tozo bunda cette fois-ci ba o ba ko pola ba komi be esclave. Ba o ba ko gagner biso to komi be esclave na bango. Bien aimé, et tomba qui peut moment donné nzamba simba ki motema David aya ko visiter ba parents na ye na mboka Israël. Lorsque David a eu ko visiter ba parents na ye na mboka Israël, le même jour David a ko kuta bitumba na kati ya Israël. Bien aimé, David a tourné motuna, moto a ko beta mwana mobali ba ko pesa ye nini. Ba yebisaki David po Seigneur ba pesa ye. Bien aimé, na koko kende na histoire wana mulaite parce que yebi yango malamu. Mais na moment na zo biso thème na biso zaki okanga marande na nande yango de photo lobé. Bien aimé, na contexte to tangi ngana yo. Bible lobi que lorsque David a silisi koloba na Saoul, Bible lobi que molimo ya Jonathan et s'attaché na molimo ya David. Bible lobi que David alingi Jonathan et Jonathan pe alingi David. Bango mbale basali alliance. Lorsque Jonathan et David basali alliance, Bible zoloba na ngai vie ya David chanzaki. Pendant que tozoloba que tu t'étais chaki, nanani nde osetachaka na ye. David a s'attaché na Jonathan, bon ya David changé. Jonathan alingi David a qualité ya moninga na ye préféré, na bolingo ya solo. Bible lobi Jonathan atalisi même amour. Et lorsque Jonathan alingi David, et d'une manière peu Saoul a continué amour wana pa bandi kolinga David. Bible lobi que Saoul a lobi na David. Okozonga suna ndako ba parents na yo te fotika la ana ndako na ngai. Pourquoi Saoul a lobi makambo wana poete Jonathan mwana na ye alingaki David. Lorsque Jonathan alingi David, Bible lobi que Jonathan alongoli manteau na ye kazaka. O alataki na nzoto apesi David pona kolakise amour. Poete balobi que molimo wa Jonathan esatachaki na molimo wa David. Et lorsque basali relation, balobi même si basali alliance. Alliance d'une manière toujours les imparte. Jonathan et David basina qui les imparte. Il y a amour, il y a solo. Lorsque basina les imparte, babi que Jonathan alongoli kazaka pesi na David. Alongoli mbeli apesi David, même na sentir na kolata pesi David. Bien aimé, c'est ça l'amour. Vie à moutou et changer na minute. Tala ndenge nzamba lola a provoqué embuscade moko boye esalama na Israël pour bomo ya David changer na minute. Bien aimé, David azalaki ne moboko liba pate na nzamba kuna. Mutu moko sans valeur, mais Bible zoba ke babana ko mona inutile. Mais na nzela nzambo David abana ko se confier na ye. A nzamba provoqué embuscade pour bomo ya David long. Bitumba me mutu fa longa bitumba ezakaka David. Et Bible dit que molimo Jonathan s'attaché à David, relation, bah s'attacher, ne tombe pas que ozo s'attacher à nan. Nani oyo s'attacher à ya tout le temps. Bando ko s'attacher à frère, on a sœur, et l'on est changé na vie na. Bando ko s'attacher na bureau sala kawana, et l'on est na malonga yo zui. Mais bien aimé ça ba relation mususu ko s'attacher na ngo vie na yo longi. Tala moi mobali David azalaki inutile, mais na ko s'attacher na Jonathan ye palati bilamba royal. Et David a comme autant appelé à garde corps, na simana ye pendant kazaki eloko moko kutu mutu akoko considérer te. Bien aimé na lingina biso ke na moi to boyo, relation non sote zo memela yo en avance te relation na fe kufa. Relation sote zo memela o changement te longo na Yesu fe kufa, moi do to boy. Na lingi zamba lol, a memela ngala ba relation likolo. Na lingi o s'attacher na bato bazo memela yo via malamu. Tala pona yo na mo tobo na zo bisa yo ser frère ozolandanga. Nzambe fois provoquer l'événement. L'événement ozamba la provoquer na bato minene. Tala nzamba la a provoquer ki embuscade te pona bato mike pona bomo ya David, a provoquer embuscade na palais ya Saoul. Pona nini David a joué titre ya kozala roi. Moi d'août, moi tobo pito. Ozolandanga de tous les côtés. Zamba lola il faut provoquer des événements. Vina yo il faut kutana bato minene. Ba relation ezanga tina il faut kufa.
tala espo makambo ko bima même atana musala place ozo sala pour valeur no yeban il faut makambo ko bima na kati ya famille pour nzamba lola tombola yo na lingi nzamba lola amemela ngona ba relation ya très élevée tala bomo ya David échangé à cause ya relation ya Jonathan bien aimé yo okanga marana nani comme relation na bando banda eloko ni tomoni ya malongo Bible zolo bananga la profondeur perd la profondeur mozindo bendaka mozindo bien aimé moi tobo na lingi otika ba relation kufa tika na ba relation bato masango kanga makana bango tika na relation ya bato bavandelaka masolo bakombo bato tika na ba relation bato bapansaka via grandeur te nzamba tino na mokili po talisa grandeur na ye e kolonga na yo eza kolonga famille na yo kolonga na yo eza kolonga bato ebele plus yo zo choué bato ebele pe bako choué na vie ye kolonga David esalaki ke famille ya David pe bazwa sens ya palais royal na lingi na momo ozolandanga relation soto ozomona ezomemele eloko te tikango bando banda musala ozomona avancement moko te mokanga meka na musala ngo mais jusqu'à quand yo okoma pe bakolobela kombo na yo jusqu'à quand bano pe bakobika sengo jusqu'à quand bano pe bakobika pe fierté obaki ya papa na biso asalaka na société kingana bino mena nyonso to wana na on alobi soko olingi oresi na vie ezala na nzambe ensemble nzambe alo akoprovoke bambeskade mpo bomona elongo le même manière aprovokaki ambeskade mpo David ayebana ndenge mpa koprovoke mpo na bible elobi mpa nzambe wazar eresistaka te mpa nzambe wazar ezalaka te eloko nini esalamaki ke David alongwa kaka na zamba aya kotala bandeko na ye même le jour ya makambo ya bitumba tala nzambe alo akoprovoke na société ozosala ambeskade moko boye esama na kati ya société wana mpo kaka yo yebana nzambe alo akoprovoke événement moko na famille oyo bimeli afin kaka yo tombwama nzambe alo akoprovoke événement moko même ata na quartier mais ntongo événement ane kozala provoke yo kozala sur place wana yo ndo kokata problème wana bible elobi ke lorsque bitumba eyaki David azalaki sur place moi oyo eza mwana yo ma sœur mon frère ozolandanga nalingi de tous les côtés omoni ke barelation eza kokufa contacte biso na numéro eza affiché liboso na plus 243 89 9200 787 plus 243 82 29 71 664 bien aimé nalingi ocontacte biso na banimero wana okozala desi te bipa nyonso tomoni ke osatache na bato makambo esimba te satache nano na émission mpe nano satache nano na moto aza liboso na yo humble serviteur avandi liboso na zoloba na yo totala soki mwa otobo ovi na yo koshiwe totala soki mwa otobo yo bakolobela kombo na yo te totala mwa otobo soki yo okomata succès te tous les relations même ici na tete ya bakota basala nzambe osatache na basala nzambe mwa makambo esimba te bien aimé contacte biso na banimero eza affiché na telefone na yo toluka nzambe ngano ensemble totala soki vi na yo ekozwa résultat malamu te totala soki vi na yo ekoresir te na vie bien aimé eza na bato mosusu okosatache na bango vi elongi lokola bato okwa ba Jonathan etongo lelo mpe na moma oyo nga mpe naza Jonathan plus okosatache na nga vi ekolonga plus okosatache na nga okolata elongi ya païen royal okolata bilamba ya païen royal nalingi osatache na nga bien aimé quelque soit likambo yango ebeti des années obenga bapaster ya ndenge na ndenge obenga baapôtre baévangéliste bashibishop barejoindre likambo wana te nalobi mekana no nzambe wa biso ozolanda biso oyo nga na sasiro na bike naza race ya bajonathan naza race ya badavid nzambe wa biso ashiwaka te nzambe wa biso akatanaka te benga biso na banimero komisio ozwa résultat kaka na mois de août oyo na tie o défi contacte biso tika nzambe alola apambola yo moto nyonso tozwi temps ya kolanda émission oyo favorablement e nalingi ozape chaîne te et s'abonner na chaîne oyo et j'adore ministrer nalingi bo s'abonner ebele afin que tout le temps bolandaka émission en direct et ozala bien makasi mpona lokumu ya Jésus mais plus ozolanda émission oyo nayebi ke okozwa solution po ete émission na biso tolobela Dieu est capable nzambe ya biso aza capable de tout nalingi olandaka émission oyo bo s'abonner na chaîne wana bozala desite et
napesi mbote na moto nyonso atu bafanatike nyonso atu l'église maison de récite. Napesi mbote na mon père spirituel Ali Kabeya. Napesi mbote na bana nyonso atu ya maison de récite kobanda na évangéliste Maman Hélène, évangéliste Josias, mon berger à moi bienvenue. Et encore napesi mbote na ma sœur Jolie prophétesse ya makasi na kati église ya maison de récite. Et napesi mbote na ma sœur Déborah ba sœur na biso église bana nzambe nyonso tu ba mama Mimi et moi na nyonso tu ya maison de récite aujourd'hui tant kolanda émission oyo et nzamba la pambola bino. Et napesi encore les grands merci na cameraman Weston o azui temps ya ko filmer pour émission ile ka kitoko boye et nzamba la azongi c'est la cameraman yebele pour yenda sali ki pour émission ile ka favorable boye. Et bien aimé tika nzamba la apambola bino na banda ku bipanso to bolande biso et mon Dieu te bénisse na lingi to sala prière pour na bokabwane ya biso na émission oyo to sambe na kombo na Yesu. Alléluia. Éternel Dieu pambola mwasi mobali o alandi biso na kati émission oyo. Éternel Dieu papa tant sous abana ko s'attacher na bateau ba memela e récite te na vie. Mais na moment nga qualité Jonathan na bi papa tous les relations ils ont porté rien na ba vie ba sœur ba frère. Papa ba relation ne kufa. Afin que yo ressusciter ba relation ba Jonathan. Afin que yo ressusciter ba relation ya ba Jephté. Afin que yo ressusciter ba relation papa nanga ya ba Gédéon. Éternel Dieu, toutes les relations à moi de outeux même la peuple de Dieu en avance papa nanga relation na yo kufa. Nzambe tika moto nyonso ta ko contacter biso na ba numéros affichés. Yosha azwa solution. Ayeba ke moto a s'attacher na ye aza moto récite. Au nom de Jésus Nazareth, na kombo Yesu Masiya. Amen.